Ebele ebele toujours mpona bokasi toujours ya Nzambe puis na bokasi ya mwana biso Bellevue Kandila patron parce que ye aza patrimoine. Ya tokomona Bellevue Kandila tomona lokola Congo. Tomona ba richesse tout na kati ya Congo. Bellevue aza coltan, manganèse, cuivre, diamant, forêt équatoriale, parc à Virunga. Bellevue aza fleuve du Congo. Allez aokoma ndenge wato bafilme eza éducatif, bazo comprendre directement où suis-je, que fais-je, qui suis-je, baza wana, bazalaki, baosala nini. Donc Bellevue ayela biso bainnovation na théâtre. Donc lelo oyo komona kwa Silas aokoma film, aye kokoma te parce que yebaka na kokomela ye. Lelo oyo aleki na télévision, oyebi ke azwi mwa temps ya koyeba kokoma. Donc na bato botingami, botingami, botingami. Elelo ya bola ex na yo, tokuta kaka mbala moko parce que eza sujet oyo atuteli yo babordure te, oyo oyebi nzoto na ye malamu, oyo azala na mwana na yo, nzembi na yo, personnalité na yo nano totiango na mobati parce que eza makambo ye na media po ye mpe afingeli yo papa, papa ya biso tobeki atekaka babrike. Respect na bino d'abord, yakola. Bolingo mona oyo ebanda na nde? Merci beaucoup. Oh, ya biloko mosusu tokoyaka na télévision te po toetalaka bavie ya bato, mais cette fois-ci je dois étaler maintenant rencontre yanga na la fille. Soki cameraman biso oza ensemble, atiela biso na ngai biso image moko boye toza ensemble. À l'époque batendresse Ipinga baza wana, bamiss Lolo baza wana, bayagola baza wana, na ba Fani Kataleya bazala wana. Wana tozalaki na Kimbuta, po bomona wana eza na Kimbuta. Biso image wana na Kimbuta mpena esala biso wana na Kimbuta, tokomela, tokosala video par rapport ake tozalaki na matanga ya Miss Lolo oyo akufelaka ndeko na ye. À l'époque on était ensemble. Nga à l'époque nazalaki pa mama nanga Aisha na pese na place azali papa des problèmes. Kotonga ezala moko, kotonga kotonga te, nga na partageaka nga kotongo te, nga kopartage yo nde kitoko mpe na le bon. So na tongo na tongo bien, mais so na partage batindelaka ndakoto 150 dollars na bavoice oyo nalaki, bavoice na telefone nanga biso ekunga moto alela, moto alela bolingo. Ye ya mokolo boye na age, mpona age kobuka ata mokolo oza na bari awa na mwana mokolo wana, mwana 23 ans eza omweke, c'est un mythomane. Mwana mwasi wana, Jova alimbisa ye, mais Nzambe alimbisi te. So nabi Jova alimbisi, c'est trop dire parce que aza koinsulte na mutu aconstruit vie na ye mobimba na nkombo ya Belinda Kali belle vie. Ayebisa yo nakima, nakenda tiki mpoko, je te jure sur la vie de ma mère, nakendaki mpoko naolela, abeta makambo wana. Ebisa yo so bamere nanga bayokaka nga te na président Herman ayokaka nga te, nga na nga nake prison. C'est mythomane, ces filles là ndoki. Ntango nayebise, ah, mama zangai nani, Caresse Kanda ayebi nganga ti biso toza dana na mabele na plateau de Bateke na betolo histoire pa biso tola na tola 80 hectares na moni bita bato bayebi menkao okoti André eza soki André eza Kingakati oyebi nga oti bita bita okoti boye papa biso na mabele kuna 80 hectares. Nzambe ngolu na ye. E na nsima ya bilili nazali na Dajura Dajums, Papa Mira ainsi que Gos Dikambala. En tout cas, bosabonner massivement na bachaîne na biso nyonso ya Famille Libota, Famille Libota, Famille Libota, Famille Libota trois fois. Shalom, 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 focus à notre patrimoine, maman Bellevue Kandi, à notre valeur. Et je dis souvent, on vient à la télé pour défendre nos valeurs. Si tu es anti-valeur, on ne viendra même pas à la télé pour te défendre. Et maman Bellevue a sa valeur. Maman Kioma Kioma. Donc aussi ça film na biso torniol et tokoti déjà na film na biso avocat et kota déjà lelo na 16h kuka na lobaka aboya kotala analyse to émission ya Saligra Amba kima na lombango nyonso na Bellevue TV. Tala nanu film, après oyo kotala émission. Eza manière moko ya kosoutenir maman Bellevue. Famille Libota de partout ailleurs, là où vous êtes, tolingaka bino vraiment. Tosoutenir maman Bellevue mpe na baprière, parce que mopepe oyo ekoma okende vraiment mabe. So tolandi yango mpe na ndenge ya molili, ekende déjà mabe. Là, je salue déjà ya Willi Musheni 00243, code ya mboka, code mondial, mese na rara moko, moto ayebi mpasi ya mozangi. Ya Willi Musheni depuis quelque part, je vous salue en tout cas. Et pourquoi pas aussi Olivier Somatila na kati ya Mindoko na Namibie. Nabosani te mwana copa de source sur maître Christian Basansi, esanga nazala na raison nanga, akosambelanga kitoko. Maître Terence Mokoli Kalombo, docteur Dieu merci Mokolo, papa na Prince Arthur. Esombele lelo Zaire esika, lelo mpenza Zaire esika tomoni biso moko na etando eke ndenge makambo yango ezokende. Lelo naza na Teka Maestro Superfille, mwana ya bamama. Basingeli ye papa, balobi papa na ye asaka babrique, babi makambo nyonso oyo ayaka koloba tongatonga, asala boye, asala boye. Yango ye moko lokola ayebi nzoto ya Yabola bien, aza ex na ye, aye kolela mwana na ye oyo Yabola longola zemi. Bofolelanga bacaméra po lelo vraiment bapesa bakiti ebelele. Famille Libota 316, car président est nommé Faustin Sougarada a aimé le théâtre et qu'il a donné sa fille Nick Bellevue Kandi patronne. Enfin, le théâtre congolais et africain soit sauvé. Donc, le logo Bellevue Kandi a sauvé le théâtre congolais et africain. Et puis, la petite famille Libota Paris, famille Libota Londres, famille Libota États-Unis, famille Libota Mokili Mobimba, je vous aime énormément. Donc, n'oublie pas, les 11 mars, c'est mon anniversaire. Donc, vos souhaits, vos messages, vos cadeaux, vos appels me fera énormément plaisir. Donc, on est là. Toujours focus, silence. Donc, mabondeli ebele ebele toujours mpona bokasi toujours ya Nzambe, puis na bokasi mwana biso Bellevue Kandi la patron, parce que ye aza patrimoine. Ya tomona Bellevue Kandi, tomona roi Congo, tomona barichesse tout na kati ya Congo. Bellevue aza coltan, manganèse, cuivre, diamant, forêt équatoriale, parc ya Virunga. Bellevue aza fleuve du Congo. À l'époque ya Mobutu, Mobutu etikaka biso na 9 couche ya mbisi. Lelo oyo na tokomi na époque ya Fatshi, tokomata ba 185 couche mposo bateau de pêche ye na mboko na biso dans le bon. Donc Bellevue Kandi aza richesse ya mboka. Donc eloko esala bango mpasi eza aokomande mwa to bafilm eza éducatif, ozo comprendre directement où suis-je, que fais-je, qui suis-je, baza wana, baza nani, baosala nini. Donc Bellevue ayela biso bainnovation na théâtre. Donc lelo oyo komona roi Silas aokoma film, ayeba okoma te parce que yebaka na okomela ye. Lelo alengi na télévision, oyebi ke azwi mwa temps ya koyeba kokoma. Donc ayebaka te, asasa bana, sasa bana. Omoni epesi bango keto oya na télévision mpo bainsulte Bellevue, bainsulte bacommunicateur ya Bellevue, bainsulte motu oyo azalaka pembe na Bellevue. Biso toza wana te. Focus, silence, totala toujours bafilm na biso. Donc avant tala théâtre, avant tala émission ya Teka, yana koconsulte d'abord Bellevue Télévision. Bafilm ya kitoko eza wana déjà. Donc avocat déjà, yango déjà mare akomi lobi, ezalaki teaser déjà. Tomoni présentation ya baartiste na biso, tomoni ndenge mare aprésente. Donc omoni mare aya na innovation moko afa filme kota premier épisode bifuna teaser, apesi présentation ya baartiste. Omonake mare aya na bainnovation. Tomoni biso na kati ya théâtre, tomoni mama na biso mama Kalunga, tomoni bandeko to oyo bazwaka kitoko na Bela Télévision. Donc félicitations, coup de chapeau na bandeko tu oyo bazopesa mosala kitoko na Bela Télévision. Mituna eza yo, baréponse eza. Voilà, Teka Maestro Superfi, mwana bamama, mituna ezali ya ngai. Là, je salue Miaka Zanga aussi, mwana suka famille Kota, pourquoi pas aussi ya Balbine babi. Tosala kaka toujours mosala. Mopepe oyo, vent oyo eza ya kindoki, eza ya mvutement, parce que so totali yango na spiritualité, eza mpe na ndenge mosusu oyo botingami mwana bato. Merci beaucoup d'abord na Namoni famille. oza mwa Kota. stressé, hein? Stressé, c'est pas de quoi. Eh, Pendele! Donc, on est là. Merci d'abord la famille Kota, on est partout dans les partout dans le monde entier. Avec tout le respect que je vous dois, na bande de tourner, puis na toucher moi mitema ya bamama parce que j'aime pas koétaler bavie ya bamama to kodéstabiliser mwana mwasi parce que aza être moko faible. Moi, je suis un homme, je resterai toujours un homme, peu importe comment bazokoma badouble double bahomosexuel te, bahomosexuel na balesbienne na babisexuel na batusala nde bango bakoma. Me na kotouche mwa mokie bamama, bamama bolimbisanga, ndebiki naza mwana bino, naza mwana bino, nabotama na mwana bino, respect na bino d'abord yakola. Bolingo mona ebanda na nde? Merci beaucoup. Oh, la ya biloko mosusu tokoyaka na télévision te po toetalaka bavie ya bato, mais cette fois-ci je dois étaler maintenant rencontre yanga na la fille. Soki caméraman na biso oza ensemble, atiela biso nano, ayelisi biso image moko boye, toza ensemble à l'époque. Batendresse Dibinga baza wana, bamiss Lolo baza wana, bayakola baza wana, na ba Fani Kataleya bazala wana. Wana toyaki na Kimbuta, po bomona eza na Kimbuta. C'est image wana na Kimbuta mpena esala biso wana na Kimbuta, tokomela, tokosala video par rapport à ke tolaki na matanga ya Miss Lolo oyo akufilaka ndeko na ye. À l'époque, on était ensemble. Nga à l'époque nazalaki pa mama nanga Aisha Fort na biso na Kombo azali papa des problèmes. Kotonga ezala moko, kotonga kotonga te, nga na partageaka nga kotongo te, nga kopartage yo nde kitoko mpe na le bon. So na tongo na tongo bien, mais so na partage, na partage yo mpena, nazwi yo na étale yo. Donc c'est un peu ça. Donc là mamoni ke relation ya nga na la fille ebanda wana. So comprendre, atala garçon moko ebombo, ata garçon moko asalaka ne lèvre rose, asalaka ne mpe na chaîne moko ya kitoko ya monene na moko oyo awe ala amona boye petula. Mama ya bolimbisa ngai na kouche na bike, je suis responsable, j'ai aussi barelation na ngai, mais etouche bino te vraiment, parce que eza histoire oyo il faut na relater yango pour bato bacomprendre la façon dont la fille aza mythomane, c'est un mythomane. Donc tobanda relation wana, tobanda relation wana na matanga ya Miss Lolo ake cimetière. Soki omona bapondo eza wana, video yango na bapondo nga na wana Limete, epapa na Limete na pale ya Kapikapi na sunani na toit kuna na wana likolo, oyeba ndako esila te, ndako étage ya likolo, soko espace mo etikalaka, bapesaka ye po aza wana, pesa ye wana. Et après, bana relation, namoni la fille otalaka lecanga na noko napede te lokola babarisi, napede te lokola badekare na noko na namonaki mwa mwasi ozo kobeta, azofolenga na ye na lebo nzela pembe bonga bana bakunanga bandeko mwindu bolipisaka, bakunanga banzela za pembe. Vie de monde mpe ezoka évolue, tokoma okota partout ya mwindu ya pembe, tolekaka mwa pembe, batatouage na lebo mpe fille na lebo bakutaka bapembe etake noko mpona ya oh, bande de lesbiennes. Moi, j'ai bande de lesbiennes, mais je ne savais pas. Bande de lesbiennes, cabane de lesbiennes. Mais bon. Tendresse Miss Lolo. Tendresse lesbienne, Miss Lolo lesbienne, il y a quoi la lesbienne? Où est le Ah, bande de lesbiennes, on est dans les bons. Moi, je dis, noko, on a appelé. On a abordé la fille. Pas, koso. Maman, elle écoute. Ils ont esprit, je dis, on a dit, on a dit, les grands. Bana Kimbuta mabele nanga mpona ngona bango wana efongama na miso nanga chez le président, napesi patron ya chez le président babuti bana bordel. Elle bon, Miss Lolo oyebi makambo ti Miss Lolo oyebi yango, Tendresse ayebi yango, Carmel Odia, la fille ya papa, je te sali Carmel oyo ayebi mpe relation yango. Et après tokozwa compromis ya bien te, non, on doit coucher ensemble kaka nabia pondu nabia bana maître bana comprendre mpona kuka lelo nalamba de natikisa natiko soki na indusi mpe na récupérer la petite, travailler, tosali route ensemble, tosali route ensemble, tokomi na station oyo ya coin ya Kimbuta, topeya mapa mapa wana tona bango oyebi mapa tolamaka ti bapistola na tutya babere tosala na ndutu na lebo nzela ye nakomi na 11 eselo nga na bana ba 11 unité industrielle, nakita nakota na lisi te tosala bala na do. Comme ça, tu peux aller par rapport à la ah, mai muka uka mbisi moko. Ndenge dogo, bakofi batupe nyama oyo sina bongo bela baka, bakasa kate ba ba bofort déjà. Natutaki déjà ba bofort. Bela deko. Marché ba tiki shinga pe ba. Kono mo kota kota ko mama bakapi azali ko gérer bitenga ba jeu na sala yango. Akota na ndenge ayusa, na te na ba jeu na sala yango te. Tokende mbala moko di. Tiele suki biloko. Oh, nabi, eza lokimia. Oteka te. Tiele suki biloko. Tokende. Ba. Tina likolo ye. Natali boye ah. Maki shinga ngo. Eh na ngaita kuda. Nga bato ati. Na ngaita kuda papa makambo etali ala plateau ne wana, mwa mbeto ne wana ndenge scenario. Mwa ba nini na ba ba. Parfait nini bandate mpe eza mpe na lebo. Bandate température ya journée na nini. Kati na chama ina bwaka. Ote moko kama eza te par rapport na scenario kuna. Mokita ete po mère ba aoza omona. Achaka ya lebo. Ya ba biye mpe kote. Tosala te. Tosali. Ya fini ku mama sali te. Aza 13e produit mal indiqué. Mama na bino bino donc éducation ya mama na bino yango zala. Tosali. Ya tosali. Atikala sikoyo na badiole. Atikala sikoyo na badiole. Entre temps, nga mpe nazalaki na pas relation mais tozalaki na kimasa na biso na motu moko boye songolo pardon ne pas citer son nom na respect na ye nini eparle na ngai boye aza makambo neti ko etika ye oyo tete gere ngai tusala so osali bafatine oke piese nayebi ete oke bakese na koetale yo tusala otyaka nanu la nano baboye mwa bacapture eza mwa message eza wana kobendabenda kosumi otyaka tyaka po fi ya kodinde nga ta kodinde bebita kodinde nga bapere nga après tobandi kona premier jour deuxième jour baotindelaka finga mamisa voilà mamisa tyako la mamisa balaki libala moko mamisa odobala me nzambe alimbisanga mpona contribue na lia moko na masumu so ezalaki te parce que ezalaki bolingo batindelaka muta poto 150 $. Est ce que oyeba non? 150 $. Jansi Mabanda, je te salue mon frère Jansi Mabanda, témoin oculaire. Batindeli 150 $, bapesi po afinga mamisa na mobali ya mamisa. Ngai nayebi se teke papa nayebi te oza biloko oyo ozala teka fo ya mama na bisi bon ya mama kope aya mama nini likonda onayebi wana banuta deza ofingi na ya mali ofingi ofinga ba ya mali à l'époque afinga bandeko beleka à l'époque. Ah, c'est bon, pas de nom ya mao. Nga nayaki vengeance te. So na bi nayaki vengeance na mokosa pe. Nayaki nde namoni na fille aborde nga, nga mpe nateliki nga mpe noko na aborde la fille toke mpe na lebo. Siko nazongisa ye vengeance pourquoi? Parce que na raisonner ke ah fille oyo azalaka na bilobela. Fona so nasala erreur. Opa erreur. So na filmaka ye. Elinga osala makambo te, mais siko naboya kofilme pourquoi? Parce que lelo oyo nakofilme nasali réputation na ye ebongo lobi so nalingi amba parce que amba ozala confiance nanga ozala moto fo esalaka biso, c'est compris. Donc on a regardé une personnalité petit na ba voice natina ba voice à l'époque ba petit moza petit na ba voice na ba voice oyo nalaki ba voice na telefone nanga biso ekunga moto alela oyo moto alela bolingo ye ya mokolo boye na age na age kobuka ata mokolo oza na bari awa na mwana mokolo wana mwana 23 ans eza baluka te mais acicatrice azela noya azela noya azela zokokola na ye malembe tosali émission sisi émission appel ekoti obile soki mwana abelaki oyo abela te nga papa na ye biso te mwana foya azalaka baki bakisi alala oyo mafi bafinga ozwi 50 $ tokati tosomba bakisi na mpe ya sonami Fleur Makinisa mwana Makinisa aza wana tosomba bakisi na kwebe Makinisa ifanta ye azwi bakisi aki na mbongo oyo bafinga entre na ye mpe azalaki na mwa le contraire bapesaki ya salaire. Tobanda kwiti wana wana deuxième fois tobandi siko kwiti moto apenga simisina 100 $. Nayebi o nga mpe nalingaka boye na boyosimisa mbongo. Quand on connaît pas la diversité, il faut truquer les matchs. Quand on truque les matchs, il faut bien le faire, c'est compris. Un bon maître qui se respecte qui est dans mon pays pas tout à 600 $ dans les bons. Nasimbi 100 $, nasimbi 100 $, na gérer 100 $ dans les bons. Grâce te mo je te sali ba grâce te bazala wana, baresi baza bazala wana, bakovo d'or bazala wana. Bacarmen Kode, bamona obeta bamour à l'époque bazala wana, tozala ensemble na Fleur Makibis ensemble. Ngai nani grâce te bwabisi nga ayebisi Carmen Kode ngai ninga fi wana tafinga fort po bato tout réputation ebeba babenga ngai. Carmen Kode abenga moto ayebisi nga nga abenga grâce te mona bisi mwana mai ebonga moto anzela nga na ojire soko mwa papa mama betali tshala sefina na mama na obeta pembe nanu na beta mpe pembe lelo. Grâce te mokoma moto, grâce te moyebi Carmel Bode aza vivante, ayebi grâce te aza vivante, ayebi bana beta petite gele mpe dans l'époque tona koma sheko tokomi na ba 23h30, peut-être fana nawumela nabeta show na hotel na libela la hotel mpona kanga déjà esika konga mbosenga moya kota ya te po oyebi toke epa na ye par rapport babufa eza te natoka na matongo oza viro oyo te tolala na matongo na koya osho nini entre couloir na couloir na nini na ville stade naito te naito eza na ngambo boye na ngambo soki toke wana ta lelo naobeta tour mpona kosala investigation teka teka na tokola archive ekozala po ezali liboso batuma bapete ekozala chambre tolala mpe ngai toyebi. Après nake na futi nakende un peu plein, nakende hotel moza na kandakanda plein balakisi na face ya Daito elo moza bakoti batevo mwa 20 $ balakisi elo mo badobo mwa moko ya zekete na mwa bandongo ya kosandika pas des problèmes essentiels. Masolo esala nini esalama bana futi masolo oyenaka ata ba 2 heures 3 heures epesi déjà programme na opeka jeto na bapetela poche nazongisa bakarabana bakarame odia ye tobandobwaka tobandobwaka koko asali place abiki po abete biso boke koko nasombela sikre osombela koko sikre mpo ozalaki mobali ya ndeko ya koko osombela babaresi masanga mpona oyebiki baresi à l'époque, qu'on se le dise, tonosola dans l'époque parce que toyiki wana babandani basomba masanga basomba basemeki masanga bagrâce tembo ntaka soki okosala mbongo osisi kopale pako oza mpe na dekati asomba masanga wana tobwaka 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 tobina kobwaka bwa dese tolongwa banolongwa na seli muna tolongwa mungu abeta sambole ezomba kindi to bamona obeta soki mungu aza wana kovanda mpe na plateau aoloba mais baka bandoki bango tu bakoma baka babino tonotambola ti tono marché malembe malembe ntina hotel. Bamare bolimisaka pardon, esenga mpona loba likambo oyo ezaka mpasi. Papa na biso afini pas de problème ba hotel dans les bons azwa makambo na ye mpe azwa ba 600 dans les bons dans les bons oyebi 600 azwa 600 600 dans les bons akenda mpe dans les bons azwa mpe dans les bons ata normal po azalaki nzele kwiti so eza te totumbaka azali totumba azali po kwiti ezala masolo ebili na ntongo nango boye atikala na makambo akenda boye palpa lisusu akuta na ndeko moko mwasi na batrace ebiki ndeko mwasi abenga nde tosololaka abi aseketeka bango abeta mpe na moto moto okangi neti bamontre nani mokoti ko masala awa te yo mona ezokoevite bamontre wana eza baarchive ebomotiki mosu eleki okopesa te toza na bolingo na so na oye na ndako na yo so na moi eloko esepesi nga na ozongo etake maître plein comme namona tokana leko kitoko kitoko mokolo bo sala bolingo tasiko kosala kotaka na miniature koso eza te namoni makambo po batangi mpe nkombo na yo bamanke mpe respect na so eza te kotaka na makambo. Donc saka kota limbisa tokobongisa kaka la prochaine occasion. Donc moto azalaki asala donc nga nasala toyei na barelation na biso na ndenge na biso masa na ngai ya mwasi petite sœur na ngai togéraka dans les bons dans les bons ça omona nga na plan omontra na moto na nga oh te nakomi na mbeka kokona. Donc ye nde abeta Sara Mosinzo. Ayiba Sara montre, ayiba Sara perruque, ayiba Sara thermos mama basara mpe asona makufa. Nazoyebisa yo bamane, nazoyebisa yo. Otika makambo nyonso bomba. Te nabombaki yango mpoka nanozela ye lisusu atanga kombo comprendre atanga kombo nanga omona eteka yo mas bolimbisa mona terme mataku tale tale. Commentaire wana azwango mpe bambata mpe na lebo tela rouge oyo azolobakela tade ozofinga motu oyo ayebi yo. Nayebi tatouage nyonso nango awa, bakombo komakoma awa mpo naza ata nkosa ntango te, nayebi ya bacrime nanga, mais nayebi batatouage oza nango awa, nayebi poto oza nango awa, poto lokola girafe, nayebi yango epesaka mposa kobanga. Mais akolakisa liboso nga, napesi ye défi, aya na plateau, atombolela boye, so boyi na ye te, ana atomboli awa, atomboli, atomboli mokongo, atomboli liboso, atomboli liboso wana, pota pota na abi fili wana. Ngai nasala ye mpe na ninga nayebi so wana taille te, wana taille bien te, wana plat, wana makolo bien te. Mais nanga tano wana mo géro te, kolata babasket nini, batalon te, batalon te, kolata baculotte mwa trop te, makolo na yo eza mwa situation par rapport ena obancarte, mais eza défaut bien tiaka mwa bamami tosala. Mais nazotuna koma okamwa, oleki na plateau. Nga alinga yakola te, yakola alinganga Miss Lolo te, emoni nga alinga yakola te. Miss Lolo azalaki parraine. Miss Lolo baza na baquartier na bavoice tendresse na baza na Brazil eyindi aposela. Toya, toya, toya pena malema na obeti lisolo ke mama Aisha encore napesi bango na mantasi, napesi bango te, nazoya sikoyo nga moko lelo mpona boya na obete lisolo. Et après komi nga na Sara mwa contrat ekomi na makasi, tomosala baanalyse kitoko kitoko, dalebo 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 dalebo. Tala kozala mythomane, moto ayiba Sara chaîne esteteka personnage chinois ya géri, oyebaka moto abete lisolo, moto to ayebiki moto ayiba Sara chaîne eza chinois. Nanga didinosa nga na géra Sara chaîne, nakomi Sara na monétisation nga tobebani na Sara na ndenge na biso na relation na nga na ye bakobebana, mais tozwi mwa distance, akende matala, ekesa bakope na ye, nga natikala nga na ki kaka no moto azosala makambo na ye. Soko bon, moto moto osala makambo chaîne, moto ayiba chaîne asala koyiba, c'est trop dit. Tono gérer chaîne asala ezalaki chinois, chinois moto asala tripotage. Sara aza envie ya kovanda na plateau, obeta masolo oyo. Soko bon, esala sikoyo yakola mpasi. Pourquoi la yango nti nga na Sara tokuta coller serré oyo sikoyo ayaki na posa na kiteka kozala bien privé na ye. Or yakola nga nga papa na biso, mama biso omoni nga papa fini mopeti brike wana atina na mokili mpona yo. Yo ozalaki kaka goûter lesi na tali mpe esprit na yo, goûter lesi na tali esprit na yo. Masalanga jimele kale limbondo masalanga ti aza sele moso masalanga na bon marché, masalanga jimele kale aobeti mamudo ti afandi na plateau, obeta mama Aisha okoko, mama Aisha okoko aza na quartier, batuna toza na conférence, okangisa teka mpo na nini? Oyo ayibinga montre, bon, à part montre osolo eza nini? Oh non non, président mani kasongo na pesi ba patron na nga akabele babisa ndola ya nchibwa ko ti nchibwa chipamba so nchibwa batile sandola te. Mama moto tokola biso makambo oyo wana tekaka ndeko na ngai mama Aisha ayoka siko version claire oyo akenda bana global, n'importe quoi. Neti wana à l'époque kutu nga nalobela te mama Belvide. À l'époque kutu nga nabela à part na bathéâtre na ndenge ata nango nazaka ntango wana bela te. C'est mythomane. Et puis neni na obeti lisolo nga na nolobela famille kota na neni omweke, c'est un mythomane. Mwana mwasi wana, Jova alimbisa ye, mais Nzambe alimbisi te. So nabi Jova alimbisi, c'est trop dire, parce que azoko insulte na mutu aconstruit vie na ye mobimba na nkombo ya Belinda Kandi, belle vie. Donc okofinga na Belinda Kandi, Kandi oyo ya famille Kandi etali yango. Ata Belinda lelo, ata Belvi ofingi mpe eloko eza éducation ya zoba ya mama na ye na zoba tata na ye. So Mika Malunzi ozomatisa mama ya Gola na miniature oyo akufa ya kizengi, oyo kizengi kobokoboto mona éducation, mona kizengi, mona yo éducation, mona yango wana. Bamama bolimbisanga vraimen, afingi mama na biso mobeti, ozokomona. Donc bomata mama na miniature na sera lwambo makete na wendo personnel MC Marie Sisi kobota mwana kitoko tekasi bafuma yesu mwana mare ayi kosala mosala mpe kitoko. Ozo comprendre e papa teka do mwana biso bamoto place ozali mwana asala mosala kitoko opesa mpe. Ozo comprendre papa biso aza mfise na télé réalité, bokende na chaîne na Bob Molema. Omona mama biso mpa biso atya mama biso, nakokoma mama biso, mama biso ye mama biso biso ateka mpe teka mpe teka kolinga mpe yako sana mpe teka wana tire wana mpe nanga tire. Soko sur ce, la fille abandi koaccélé ngai. Botala bamessage yango wana, abandi koaccélé ngai. Moni yo tala so ye te, omona ngai problème moko eza nini? Nakomi message moko boye na statut, nataka moto akomi oboyanga juste tete mabe. Capture eza wana, bozwa makambo ya bio, capture yango wana bozwa. Soko mo oboyanga na seki kieki mamokokanga yo pene naokima ye kaka, naolinga te tokende po déjà motema nanga mpe ekende na ndako te. Et après accélération, accélé, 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 ate nadiembela ye, nadiembela ye. Nayebi ke na à l'époque elaki Aisha Okoko na Herman Kaso. Soki osimbi bango, nga na ye babi te, soki mpona dimine garçon oyo nakende soki ba Aisha Okoko so akende obeta makambo boye oyo ezanga motu na makolo. Moni oyo ezanga neti nga na ndenge atanga mama Aisha Okoko, vrai chéri na biso. Makambo aloba mamere nanga, makambo aloba Aisha Okoko na makambo aloba Herman esasa bana. Moni nayebisa Aisha Okoko, mare na ngai, napesa natie kombo na ye po kombo ekoti mare na ngai. Le jour aoyoka makambo oyo yayebi nde mosusu oyo ngai neti nayebi peut-être. Ngai na ndako ya mare na nga nalaki na laisser aller. Ora ora clem napesi bafote, chati napesi bafote mama na biso, mama merci, nalaki na laisser aller. Mpe boyebi à l'époque ngana ntango na mare na ngai Aisha nabeta nef, Aisha evandi na yakoma kutu, nga navandi awa. Mare alinganga fort, so nde alinganga nga na décider mpo nga na longwa na chaîne. Mo déception nanga mpana mpo na longwa na chaîne. Bon, ndenge kaka bango lokendele olobi te mpa na nga alofutaka so nalaka so eza bachroniqueur balika na chaîne ya AON, nga na nofutaka kitoko, nafuta bamafuta bamongo ba deux trois mois mbala pour ne pas tokende. So bandeko mosusu balongaka mpona bongo, nga nafuta ba deux trois mois mpona nazalaki bagarre nde boyebi na bagarre. So mare na baestime ebele na barespect ebele mpona mare wana. Soki okotisa mare na ngai diako, okotisa mare na diako, baya obenga ngai a conférence, mare na ngai, président na ngai, naye petite sœur tala nakimi mama beta nazotoka, nazotoka, naomona ndenge naomoka kanda nika malunzi bokabelanga promotion yako, namoni natoki mwana soko bon. Nayebisa yo, nakima, nakenda tiki mpoko. Je te jure sur la vie de ma mère, nakendaki mpoko, naolela, abeta makambo moko. Nayebisa yo, so bamare nanga bayokaka nga te na président Herman ayokaka nga te, nga na nga nake prison. C'est mythomane, ces filles là ndoki. Ntango nayebisa ye, ah mama azalaki nani, Caresse Kanda ayebi yo kata na yo soba nini nanga ekota na nzoto na yo te, potentiel ekaka. Nakendaki mpoko, navandaki mai ya kimpoko, mai ya basango, naolela nabi nga naza orphelin nga nanga te oyo na juge moko boye to nani moko aoyo asambelaka kuna rien. Père na biso petit problème te, on accepte, mais petit comme petit, comprends? Mais père nanga tia yaka ozwa retard, nga na nde na prison wana ava na mai naolela babi MC ya mama na biso mpe asona mare na biso d'ailleurs. Mais yakola falota mama biso, mais yakola ndenge abofomona mare na biso na olakeli liwa te, olakeli mabe te. Mais Nzambe oyo tosambelaka, moni yakola na kibito moni nasalaka bokanga tozwa bilo bokanga na kimito moni yakola asalaka eloko moko ekomela yakola bakosatana, eloko moko ekomela yakola bakosatana. Nzambe azalaka juste, Nzambe aza injuste te. So comprend, nalala boye na mama ya kimpoko, naolela po bayebi kimpoko, bayebi baya basango, bayebi naosaka na mai. Mai oyo moto asokola yango, mai oyo Nzambe asala yango, esalama mpo moto asokola, mpo moto amela. Yakola asokolaka mai oyo, eka asokolaka mai oyo, mso daya osokola mai oyo, Nzambe mingi osala mai oyo. So mai oyo natombola mai, naolela zala bolingo, napesi bango te bolingo ya important. Ekotisa peso bokoyi. La fille wana azwaka ta ya kozonga. Naolela na mai. Nata bapele ekota banimero ya nayamba ya te concentration kaka na limba. Nabiki pokoto noya na Herman Kasongo. Herman Kasongo yo nde bautosali ko révélation ya manda baluku mabiwa. Mama na ngai yokoko place ozali. Maloba balobi soki innocence na ngai ezali eyeba. Eh! Jova alalaka te, Sara abengaka pu oza président na palais. Tokutana na nji, oza na nji. Mozonga bakutana te po internet kuna batio ekola tio na ba statut oui montre tout consort. Mais ekola mutema mabe. Ekola boseli ba sison. Obosani kogangaganga. Ekola obosani bilengi. Obosani nyonso oza ndoki na energie tu napesa yo. Ozwi oke plus loin, ozwi zemi olongwe na circulation. Bazwaka zemi ko boye. Seri moko ekolo na soso biso te. Eza na zemi. En quelque sorte, oui. Nayebisa yo. Ah, ekola. Ah, ah, moto tolela. Tofana saa boye. Tolela nga na ye. Abi te mwana mère. Babe masa na nga pena. Abi mwana mère. Esimba. Soki aza moto mwana afongola saki na ye. Akosa mbongo na kabela mafuta otelela na te. Jova alaka te na butu wana. C'était mère. Na ndenge mabe te. Okende te. Tofanda te na yo. Namela ata bacastel nanga mpo na stress. Jova alaka te. Appel ya Herman ekoti. Conférence maboko. Président na mère na ngai la patrona. Mama champion na ba champion. Mama na ba tsapo. Mama na mama na mama. Mama pese. Mama mère ba champion na ba champion. Yama na bino. Limbondo conférence suka. Mama na obeta oza vrai, ya veri. Mama na ngai aisha ko za vie. Ete limbondo mto kinota liboso. Limbondo mto banda liboso. Mais ete limbondo yebi ke teka maître plein. Masala ngai to to même moko mete. Conférence ekende ezonga. Nayebisaka président Herman Kasongo, président. Tosali 5 ensemble. Premier bout okei mpe kosamba mobutu opérationnel okuta mboka 5 mbiki na poutine bamasa na ngai oke poto ye ovaa na biso natikala obenga opo okia natikala oloba oyo ata kindoki yango nga teka pede yoka yoka na tokende teka pede nayebi sikoyo motu lokola ya gola ke moninga bozalaka pede tala kutu migra asalanga gestion atikala ndeko nanga 200 dollars est ce que nga kipede bato mosusu basala ngo nefo ye les gens mosusu babapele mama na discrétion koza vi nango bapona neti nga nake yebisa ekola nde nayebi ekola ndenge ozala koba ekola oza demo e nga na ovi fona na limenge na ekenge soki bamere nanga babengi fona tengama ekosolo mopanzi mpo nalingi te koyo moto bakosi oenregistre na bandeko no obayela bango akendaka plus loin enregistre na bandeko akoye na bango imagine to tolobeta grâce te mose mefi na yakola tala soki nga te ngamba tobeta masolo mobe kaka wana ozali ndenge ya oyo ekola omasi ana kukwaka siko atia atie nini audio po eyokana atindaka siko mpa nanga po nabi te bashio fu bashio boye oteka te teka te nabi te Nakokangela wana teke noko na yo nakokangela. C'est posé maman yo za wana posa maman boye. C'est quoi tu vas kofinga? Po yo ka yela kofinga boye na kofinga boye na nde na fanda na yo. Moi te na biso conseil faut ba éducation par quoi esprit. Tout ça l'esprit ya teka. Oza nga. Encadre mon esprit. Moi démon. Moi démon pena ya ko Mais aza erreur ya vie pona leka na C'est compris? Ba conférence était ezongi. Et après cela, elle oyebisa kaka président Herman. Natanga président Herman Kasongo parce que c'est mon papa et puis maman na biso respect na ye. Mais si makambo to alobi, oyo bino oyo ye alobi na bino, sur réellement eza ya solo. So ezalaki nde ye alobi ke oproposaki nga. Est-ce que nga nde na enviaka bino nakolinga nakoboya? Non, la réponse nango te. Atuni ye ya gola problème na yo na teke eza nini? Oh, abebisi kombo na abebisi kombo no wapi? Parce que yawe eluka défense na na tindela tendresse bibindi bibindi doli tendresse bibindi doli na tindela ba capture wana ba voice wana wana aza na matadi bana Brazzaville akina mobali na Brazzaville kuna. Nalobi nga nayebi bango nyonso. Tika ofinga finga oyo ba ba finga eza mutuna. Tando te oh. Babengi nga na mobali na ye wana. Neti ye ya na nga wana okona babengi nga na mobali ne kuna. Teka to te tobenga ye tobenga ye. Eh, batuna ya kola ya kola bino problème nini na te. Mwa bata mokie. Mwa bata 12 ans. 12 ans na 27 ans. Mwa mingi na mwa bata 12 ans. Oh non, osali réputation osali osali yo nde motu osali réputation na ye oposte na bastatut moyibi donc ye kutu ata mie place ya kokende funda yo na la police bakanga parce qu'il s'agit ya réputation eza ya diffamation parce que mokolo montre aza en vie eza montre na yo te mokolo montre azwi montre na ye sikoyo yo problème nazali ononga na porte la plainte okende na na posa arrêter plainte na Herman Kasson atindi 150 $ arrêter. Nayebisa président, président otindi 150 $, abi tala président, po président nanga ngambanga insécurité wana mon patron insécurité atindi mbongo, ata azwi mbongo ali naloba tala président na ngai ayebisa ngai teka mbongo na otinda ngai na osaka yo mpe saka na saka na saka chaîne kapi kapinga babengana ye babengani na chaîne kapi kapinga balongoli ye place anovanda abongosasa bato omona ba tendresse, omona ba tendresse kote soki lesbienne nango makasi baza ba lesbienne o ba ba lesbienne babengani bakapikapinga po azwa mpena mama na dwa oyo tala fiso tosangisela ye nga na sara bolingo oyo afi oyo alobi n'importe quoi aza mama na fiso ye mabe. Tala mwasi, mwana mwasi to mwana mobali prière mpena ya Nzambe tozela mpona Nzambe. Balongoli na kapikapi na balongoli na kapikapi ngai akomi kovanda pata kofi epesa ye nini na zemi azwi na zemi na zemi alimwe na seni na zemi moyebi aloba ke zemi yo okangisa ngai okangisanga akota kaso akenda funda mobali nde moko ya soda. Nga na ye mwena avocat na ngai, avocat na ngai mpe maître Jospin Bonzengo, je te salue, maître Jospin. Bito matango parquet ya Kalamu. Sikoyo natali be mwana mwasi oyo na parquet Kalamu aza ba problème na parquet 4 miri, ana problème familial, ana problème na bandeko. Soki na mimi na matie kuna na bolingo oyo nazalaki nango mpe ye onyokama bacharge boyo surcharge. Nayebisa maître na ngai Jospin Bonzengo, nayebi te maître kosala tika toke plus loin nayofuta man bayofuta nanga man bato mpe na ngai mpe atindika mpe na ngai na pasteur na ngai na pesi bakozi pasteur bo bayofuta nanga man. Yo moko mwasi okoki te omoni kaka mobali nanga teka na bakisele mwa 10 $, abakisi nanga 10 $ na man, abakisi nga 10 $ mpona nde sikoyo basoda na basinzanga papier na dédommagé ye. Je vous jure sur la tête de ma mère, na dédommagé 100 $. Place tomona mamo magui napesa bango kaka 20 $. Ti lelo napesa te, bolamba bolia ata ngulu batiaka endo babi na dédommagé ye mpo nini na champion seleki champion toleka champion mutu Xavier champion azwi montre bi eteka ete video na eteka yagola janvier yago basiko ta ebana émission jamais asalaka so ekotaka yagola. Mais après cela, relation pas na mite na soma fille te ya deko so ngai nde o zwa décision na bi ah nalongo nanga na chaîne na chaîne na no travail nakomi nanga na chaîne na biso ya ndeko na biso ya bima eloko oyo nakomi papa leki ya famille bo oyo namoni nde na oyamba place nazalaka siko au milieu du village natala ndenge koto bofinga bela koto boye opiki nakambe journaliste nosani napesaka elenge au moins naoyoka mpasi na motema omona moso banda botofinga moto kashiki se respecte ebelele mana mère nanga Aisha moko tosolaki tokwa mère nanga peu importe ba divergence mais tosola mpoza tona ba relation na biso ya bolamu oyo toza nango aza na bana ba estime ebele pateka na ba respect ebele pateka teka idem ozo comprendre naleko kabo na biso naleko na kolobaka. Oke plus loin, ovoyi na télévision pour dire que Belve atindaki te ka enregistre atya alarme. Est ce que alarme baenregistre yango? Bolimbisa ngai, alarme baenregistre yango, alarme te mpo elamusa motu yango na télévision te. Degré ki mythomane, omaîtrise mamokolo wana télévision te mpona kosa émission. Atya alarme, Belve atinda ye atya alarme po enregistre Aisha. Ah, oza ndoki. Emie nani fille oyo? La fille ya na bato ebele oblessa na vie, surtout bacomédien na bacomédien. Ani Makwakala ofinga Sila, est-ce que boko répondre mpo aza na matière na bino? Yo batuni yo question na plateau par un énergumène comme Gaël. Ovoyi na plateau, otanga komoni mpo aza garçon moko boye, makolo so alati lipapa boye, lipapa eleki awa. Ovoyi na plateau na kisengi ya mwana mwasi moko boye. Yakola, napesi yo devoir, songa su na plateau. Ndenge olobaki, osala deuxième émission mpo etale makambo mosusu, parce que y a des gens bacomprendre daki oza mythomane. Yaka na plateau pour la deuxième fois, otombola biso elamba ndenge liboso te. Molobiki oza sexu, tombo elamba ndenge liboso so cameraman ozofilme, okimo te. Nga nayoka yo pasi na damiso na yo na kwiti, tous les deux tours na damiso na kwiti boso ezalaki te. Fike ozalaki mpe na mwa lar na yo à l'époque, mpe ozokabela nonga yonga mwana odamiso na nanga yo. Ozanga oyo ezwanga pasha okunga na opesi nga, napesi mokolo mpona epesi moko. Yo faut bokola nga, nakobokola il faut bokola nga. Ozwanga pasha, yo moto natinda ozwanga pasha yango na vie na nga. Nalinga na nasala bakope bango bandenge moko na miss lolo toki baco. Ozo comprendre? Oye na télévision, oke plus loin. Papa na biso teka asali yo nini? Est-ce ngai nafingi imbécile ya mama na yo te? Est-ce ngai nafingi imbécile ya tata na yo te? Oyo bakufa kala, so bakufa, kunda bango. Omoni siko place qui impolitesse no ezala éducation oyo ozo na famille na yo. Tu prends bois yango ye nango na télévision. Famille, comment ezala, comment eza Liliane Yago, Liliane ti Tsumpa, soki ti Mpwampa, soki ti Mbindi, soki ti Nkunzi, babengani na Afrique du Sud kuna, babeta otonga si mino na babuka ya mino. Azaki moteki drogue na Afrique du Sud. Abana oteka drogue na Afrique du Sud, yango anoteka drogue si babengani ye kuna. Ye lobela tu artiste monene ya mboka oyo azokoma moto ya affaire ekola alata, babengani mpona po yakola. C'est un démon si. Oh, nabi ye mwana mwasi afai na plateau, aloba lokuta, loka aloba vérité. Mais ndoki, moto afai na plateau afinga eloko koma na tine elongo nakotanga komona wana te. Mpona respect napesa na etinga wana, okanda opesinga mpe na kanda ya gola. Moni kaka nde ofingaki mama Belvi ya yo eza fataba, yo fo balia yo na kwiti. Olobi obenga mpona baterme mosusu wana outilize, outilize baterme mosusu bien te, mo français bien te na otini no capture noyera comprendre. Demer aza aleki yo, yakolo oza mai mai tolokende osiko pembe. Yakolo aza na choke yo, yakolo oza na éjaculation précoce. Yo mwana mwasi oza na éjaculation précoce, eki ndoki te. Babi mwana mwasi oza na éjaculation précoce, eki ndoki te. Ofondika oka tiwa, oka tiwa, olika mnongwe ata fantasme soki fantasme yango yeyo mpe koleka eka bazo basimbuka boye piapia na momoso na baboyo lokola likaba mosalaki nde na tio lokola munga ye na simbise mingi, na simbise nini na tina douche na choke yakola yanga soki te liboso banda wana. J'en ai de trop. Oh, Philippe, papa Teka, petit bruit. Oh, oui, les parents de Lukendi, mon père était cultivateur qui n'écrit pas le travail. Ça ouvrait sa machine sur l'épaule. Il quitte la maison dès le lever du jour. Mon père est un bon cultivateur. Papa biso. Là, monsieur, évité, papa biso. Ya bon cultivateur. Avant lelo kingakati ekoma kingakati, biso toza nana na mabele na plateau de Bateke. Na betolo histoire pa biso. Tola na 80 hectares na moni bita bato bayebi menkao. Okoti André eza soki André eza kingakati. Oye kingakati bita. Bita okoti boye. Papa biso na mabele kuna 80 hectares. Botika émission tata 2 heures s'il vous plaît. D'accord, la garçon oyo batika boye. Père na bango papa tika domona Alphonse Kali. Abotaki kaka garçon moko d'aller bon d'aller bon. Courageux bagarreur aluka fi na ye. Akoyi yo kofinga père na biso. Yakola oza impoli ya Yakola. Omanke papa bokilo na yo. Ex papa bokilo na yo. Moto aboteli yo. Moto atika ba siso. Oyebi siso oyeba siso. Moto apesa bilengi. Yakola na simiso mili ya wese wana ya ya hotel wana lokola nguba. Nazo babola lokola lokola ngai ngai. Est-ce que Yakola yo kozala na respect na nga te? Ti boleka na télévision bofinga Bellevue, est-ce que bobanga te mpe na teka za wana? Bobe impoli ya bino. Bobe impoli fort hein. Ofele plateau bino papa na bango mobeti bwi yango lebemba mama na okufa foiseti olimbisa mpona finga ye nano. Yo faut kende tour oyo omoni na limete mpe soki nofunda oyo okosa 4 minutes. Tour oyo faut kende na grande distance. Na ya Liliane Yagola ti pwa soki ti bindi soki ti pungi. Natangi komona ya bien yango wana po kende ofunda nga mpe po otangi teka teka mambote teka superfi kombo na nga. Nde mayesu toza ba surnom mwana ba mama surnom oyo otangi komba teka komba papa ya biso. Teka yo imbécile no ya gola. Atoka fort ya gola. Mais zela sikoyo deuxième là ozwa ba voice na yo oza na oza otala ti bosala complice na bino osimba telefone nanga po efase ba voice nanga nasolola na yo okangisa nga wana kuta wana yokati na bino yakola sila main mais yakola sache le très bien osoki mitema ya bato ebele Tares Kanza bafingi lo président na nani modero totokali Tares oyebi relation ya ngai na yakola na osenga pardon kuna na limite Tares ovanda na awa osala émission président Tares Kanza c'est là Doudou Subu so ezalaki mama Bellevue ngo oleka na télévision lofinga Bellevue bafingeli yo modero totokani yaka na plateau vanda awa yama yo yaya respect ata na ye lemba soki obetaka makofi ekobuka na te to abanoko na kobamba mpe bablanc bongo apeda te mutu tuna ata na nkombo afinga Bellevue bo asali basorti mileti bafingeli bino président modero totokani modero totokani bafingi bino ete bafingi ete banani lulusu yo vanda awa tika mama tiktok tika vanda awa botika chéri kobeto si boka défendre modero totokani modero totokani abimisi bato ebele abimisi baartiste ebele boza wapi omoni pasteur de la foi alobaki eloko moko boye alire mambo eke bato baoda ye moto liboso akufa fi oyo afinga bato ba insanité na tele si o ngane na boye afingi père na biso oyo afingi nga afingi Bellevue kandi sexe ya mare mama na biso mpe asona ah moto akangisa aza te moto akangisa aza te gens baza bafan na Bellevue babandoki ya des gens babakisi babanganga babafan na Bellevue mondi ya kola ana protection te aye kosambela te ana kindoki nde ya famille na bango aza ndoki ozo comprendre yakola na ye na banda perso fort bacapture boza nango wana botya boillustre botya baimage boni video omoni ngai ye nani Carmel Odia nayati mpaka sa rouge boye osisi émission mpo osi émission tobeti kuna bandal alesi biso dans les bons koya nobokolanga donc deuxième vidéo migra otya omoni ngai Carmel Odia la fille ya papa et puis Liliane Yakola wana sikoyo tosaza bana Merci beaucoup teka tuluku ya bato bandeko kotala biso nalobaka soki botali biso te seke mpe tokotalama te namoni oza vraiment likolo Imagine to batuni question teka mpona telema aokikanda natiki na défaut voilà otiki na défaut natiki na défaut batuni kaka teka moyibi montre te nayibi o montre te kosala nde bolingo tolitala et puis na sa Merci beaucoup, Teka Maestro. En tout cas, Moto akangisa moto aza te. Naobanga prison te, naobanga parquet te. Yagola, ozonga lisusu na Limete, place ofundanga, Ah. place de charge eza oyo olobaki na na dédommage yo. Ozonga kuna, ok, na dédommage, na kodédommage sima. Je dis ebemba mama nokuba vaseli. Merci beaucoup. Nga nafingo mpe masalite mpena ofingi kuna na télévision. Nga sona nafingo me na éducation nazwa, nakofingo te, mais nayoki mpasi. Mai mai fi ya mai mai fi, moto aza na éjaculation précoce. Nga nayebi éjaculation précoce eza mpona bali bali bali, mpona bali bali. Soki omona mozo na éjaculation précoce wana, bambika imbécile. Merci beaucoup. Un énergumène ya Gola. Et puis Miss Lolo, Tendresse, bokende korépondre anima kwakala kuna dulu supu yango ovanda wa mayonnaise, baprésident te, mayonnaise.